Coucou la famille, c'est Kinglish Monanzambe en direct de Kinshasa. Rendez-vous sur YouTube et abonnez-vous massivement à la chaîne Info Plus RDC. Les belles informations, les bonnes informations factuelles, vérifiables et vérifiées. Info Plus RDC, rendez-vous tous sur YouTube. Easy. Mbote bandeko balandia Info Plus RDC. Bienvenue na tranche oyo spécial wapi tokolobela hausse des prix des denrées alimentaires na ville province ya Kinshasa. Et population eza ko comprendre qu'est-ce qui est dans la base, il y a hausse des prix, il y a denrées, il y a première nécessité na Kinshasa. Wapi tomoni to ya dollar eza presque stable. Dollar ematite mais biloko ematitalo. Eza nini o eza à la base nango tokoyebelango na émission oyo wapi équipe na biso ekitaki na marché ya Gambela moto ya bandeko oyo ba esidije ba komana Kinshasa ba yebi eza n'importe quel marché te et tukinde ko constater prix ya biloko ndenge emati basombi na bateki baza ya kolela pa banani epa ya ba konzi ba oyo baza ya kokamba mboka. Et le koni à la base. Bazar ko senga il faut vraiment intervenir vite parce que en tout cas ko vivre na Congo mikolo yeza pasi mingi. Bolanda ba image kitoko oyo ya Janimenga pe na ndeko na biso o to benga ka la combattante ya presse Ginel Pezo tokotani juste après. Awa tozana Gambela tomoni biloko bema ya kolia e mati eloko ndenge koloba qu'est-ce qui se passe au juste maman mais tozo comprendre mboka ngote mboka no surtout yebiso ki moto akoti sika biloko ekita mais mboka na biso biloko ekitaka te donc biloko nyonso tout na mboka e mati surtout pendant les 3 ans auto sali oyo pendant les 3 auto sali oyo zéro biloko tout e mati omoni ça comme ba deso batika ke on a 1600 yango komi 3000 omoni oyo atika ke on a 1300 yango komi 2600 bloque sali fois 3 na mboko même mayati mama na mboko e mati mayati na mboko e mati ezaki na combien comme 100 francs mati komi 300 francs mais to comprendre mboko to kende wapi au juste toza wapi to kende wapi et puis autonome mama omoni ba continuer to bazawana bala lokuta ba congolais te so ba ki ba congolais ba yoka passe na biso ba petit peuple biso ba petit peuple to souffrir tant to souffrir ba to bunda awa okomona suna ba yeko benga na biso awa mais to vivre ba ko benga na biso awa ba senga biso mbonga tikeli susu kaka awa eloko ni ekiti na mboko bana message eloko ni ngo ekiti eloko mo ekiti na mboko te kaka shine bango ba yibaki on a 2000 ba te na 2000 ba mona etuli biso sali ya biso ba puta ba mona bango etuli ba yeko kitso na 200 kaka shine mtekiti na mboko oyo eloko mo ekiti te kaka shine to lia kango même transport na mboko mamata transport o ba bisa sike to mona kango te zate nous souffrons nous donc à tout point au Congo nous souffrons na place nous surtout na Congo parce que to ndima ke to mona personne zate couvre-feu ko bazwa la kata couvre-feu o bata maboma bakanga combien eloko mote mama soki batwana mboko eza ya bango te biso mboka eza ya biso to souffrir na mboka na biso moko bongo bazana ne tembo sandeni message nyango siko kopesa ba konjo ba Hollande mama nga kopesa message na makolo po ba konjo baza ba congolais te yebisa bongo baza ba kongo so ba ki ba congolais bangi ba passe biso tozo mona so ba ki ba congolais bena solo passe ndeko nazo asa motema ya Congo bango azo konta kuna po ba yiba ba kena kuna po ba yiba mutu atonga betache azo ba poche na ba passe biso ba congolais te poche bangi ba poche so ba congolais bangi ba yoka so ta mawa mama bangi ba yoka biso mawa to bango futa biso na combien na yeko teka nga père de 800 femmes pas de 13 enfants. T'as la perte de 13, t'as bénéfice pour manazui. Bénéfice nazui, n'a pas ma dessous, n'a pas ma soso, n'a pas de transport. On a qu'un enda boy. N'a qu'un n'a somani. Bon mi kongo bon foufou. Et quand vous voyez comme combien maman? 3000. C'est moule voilà maman, c'est moule aux hommes la kuna. Et quand les 900. Yango le komi 2100.
Kabila mama makala oyebi na bosse na makala mama makala ya 500 ata pesi obala mafufu mwana ya bébé ya 3 mois mama kolamba te kokate ebeli sakate mama tala niveau ni toke ne wapi toke wapi ba démission bako démissionner na bango pe za pe mboka na biso no sodu bako démissionner na bango. Merci beaucoup mama merci mingi mama biso la sepeli mama biso so comprendre pe na mboka na biso te tozo kende wapi tozo suka wapi degré biloko mati bolali bolamuki bokuti prix mususu bolali bolamuki bokuti prix mususu siko na tina mboka ngo ezali nini omoni na biloko awa est-ce que okutaki ngo na prix mususu de loko kuchongo su prix mususu tondeli lelo na kenda lobi na somaki na prix mususu lelo pe ndenge pe na ye na kuti pe prix mususu na bino moko bo comprendre tele ko nango biso moko ezolekela biso soki bakokite batika message nango kopesa bakonzi topesi bakonzi bango balobaki biso to voter bango to poni bango il faut bango bazapela société peuple pour ni bango bala société peuple te bango bala société peuple te pour se baki la société peuple mais peuple qui konyo kwa mate se baki la société peuple mais peuple ko souffrir boete. Merci mama biso so comprendre pela mboka na biso te tozo kende wapi tozo suka wapi degré biloko mati bolali bolamuki bokuti prix mususu bolali bolamuki bokuti prix mususu siko na tina mboka ngo ezali nini omoni na biloko awa est-ce que okutaki ngo na prix mususu de loko kuchongo su prix mususu tondeli lelo na kenda lobi na somaki na prix mususu lelo pe ndenge pe na ye na kuti pe prix mususu na bino moko bo comprendre tele ko nango biso moko ezolekela biso soki bakokite batika message nango kopesa bakonzi topesi bakonzi bango balobaki biso to voter bango to poni bango il faut bango bazapela société peuple pour ni bango bala société peuple te bango bala société peuple te pour se baki la société peuple mais peuple qui konyo kwa mate se baki la société peuple mais peuple ko souffrir boete kamumbongo ba chasser bazokanga biso ndena ba chasser mai boye to sala boye siko so itotiki mumbongo ba chasser wana to pesa to mela ba gene to ibaka obien ndenge nini tozokemba fort basa boye o bazokanga basa ya kolia ndenge mati olobi nini en tout cas tozaka na pasi souffrance eza makasi souffrance kaka bilo nyonso tu même ba chasser o ezomata elo nyonso tu ezomata tozokemba tokoka lisusu te sawa ya omata bazonyo kola biso bazokanga biso bambalage ba chasser toyeba te to samisa misala nini tokoma bakulu na onde nini to simbaka machete to bando botola ba mama basaki toyeba te mama to vivaka na passe toyeba te bakonza mboka so bamona te so bamona te. Bonjour. Maman, biloko ebati yo ozomona ndeni. O expliquer biso nanu. Obona so masaki ya fufu na kombe ya masango na kombe ekomi na minute na kombe poto moni pima ekolo ni ekola fufu ezalaki na 5 c'est moni ngo ekomi na 1000 francs. Qu'est-ce qui se passe? 1500, 1200. Na kala to bado osombe ko sac ya fufu na le baraka na 2017 18 to bado so masaka fufu 50 000 to ko na 2019 20 to so masaka fufu 70 000 to ko na 2021 o sac ya fufu comme na valeur ya 120 000 et collé ekomi 1200 1500 to zo comprendre te à partir quand il y a shit ya dollar ka ndenge mata ndenge pe biloko note seni ni emati yango lande o biso tozomonela pasi yango wana message yango ko pesa ba konzi o ba Holland nga ba continuer ça bon que bien sûr tozomona ko mboka bazotonga mboka bazosala boye o boy mais basta les moyens de tout dollar ça nanu ekita parce que dollar ekiti nde biloko muso esa nini ekokita neti savon les coques 700 francs savon les coques batebe ba lo bo mo konza mboka osala hotel pona ngana mo konza mboka osala eloko mais eza mateta bato ba omona kwa osala eloko teza yete eza ne bato bazala ba possibilité mitema mabe ba onde to basali ke ba freiner ba biloko ba matia dollar po ani biloko e mata yango ke ba konza mboka ba yokana ba okela biso mawo ba vanda réunion pona dollar ekita po biloko pe ekita peuple congolais atala ka libumu atala nete ko onde ba osala les princes abeta maboko non ya tala kaka libumu o classe zo fele non ya zo tala kaka libumu tema toza biso ba bourrique toza ba invorien to réseau na ka kolia yango wana ba kitisa biso kaka kolia
pour la prince 10 sur 10 netinga maluvanga 10 sur 10 ba prince ebele mais bazo déclarer kolia ngo ezate ko soko lukaka tende kolia te o soko tangi tende ko sala te il faut tanga po sala mais tango sala il faut pe biloko ezala ko kita po nini to lia bien yango apa ba konzi ba ko biso ma ba vanda ba kita dollar po biloko kita ah mama toza na regret makasi donc tozo kokate pona nini surtout ndunda e banda osomba mukala 10 000 francs leo tokoma osomba mikala ndunda ba 50 000 donc tozo mona ebandelité suka te ndunde daka eloko mobo ya moins cher makala moins cher lelo bakomi na matembe bakomi kotala dollar matembe ya 500 mukie bakomi kotala kaka dollar 20 000 dollar boye bongo biso biloko toteka moins cher to okendo kosomba nini donc baso balingi mboka ezala bien bakota ranyo bakitsa dollar soka ekiti bango pe bakokita mais so dollar ekiti te mama tozo kende na kokufa tozo kende kokufa pona boy tozo koka lisusu te mama tembeleza ki na 200 300 mais to omona 500 bandako bako kolamba mama 500 fois kolamba te ndunda to banda teka 300 lele komi 1000 francs o maboke to banda teka 1000 francs lele komi 2000 donc bakien bazoko na mukolo lelo ekomi na combien to bana osoma saka makala 20 000 mikolo lelo makala 40 000 45 000 ozo teka makala 45 000 ozo bénéfice ya 2 000 olesaka bana futaka ndaku otangisaka bana yaya tozokoka lisusu te oyebiki na makala onga na tangisa mwana université kana makala o mwana oyo yanga na tangisa université abima munganga nazozwa batongo fele mais lelo nakoka su te nana koka ke campus nazokoka te transport po moko pesa mwana 3 000 ya transport ya classe mwana aliaka su na classe te 3 000 ezokoka te vie ekomi passe ozakoteka makala osokoteki ozoma bénéfice nao mais lelo 2000 yaya bachasse oyo emati oyo ya nord emati oyo emati porter emati obimana nini tozosufre totekaka po toya kaka message nango kopesa bakonzi oyo baolanda nazoloba boye papa mboka oyo eza ya biso mama mboka toza ne congolais tozalaka fier kozala congolaise toza fier kozala mwana Congo mwana mboka comme le corps mwana mboka toza na bozo ebele yaya souffrance tozomona oyo bakonzi batalela biso toza bacongolais 100% ya kodefa te mpo ndio tokomolela boye tozolela pasi eleki moto asikomi trouve abimia ndenge nde tobanda koteka kolia malamu eza tu te soki omoni monene oyo ya ofele kaka ngolu na nzambe sa nzambe tozovivre na mboka oyo te lokola kongo eza mboka na nzambe yango nde biso tozovivre apa nzambe tokobika te bakonzi batalela biso likambo oyo makala ezoya bota tala ba demi saki oyo 40 000 obimisa combien yaya biloko eza ya komata okoteka oke kosoma biloko kolia pasi kaka tokomi kanda mutu nyonso akomi kanda na wenze makala 500 olamba te bango bazoya kosoma biloko ebele baya na makala bakomi kosirika nde biso pe te yaya ezomata bakonzi batalela biso toza na mpo tosepela tovote mwana mboka tosepeli mpo na mwana mboka patika asala mosala na ye bien mbongo esirkule na maboko ya bato biso na wenze mpe tozwa mbongo soki mbongo eza na maboko ya bato te kuna bazofuta bango malamu te biso tokozwa mpe mbongo awa te bango bafuta bango malamu mpe mbongo eya biso na wenze mpe tozwa esengo na biso tozala kimia tozala bolamu mwana tange ya bien biso mama mpe tozolia bien tozokomikoma mikolo te soki tokofi na nzala mabe te bonjour maman ndeko nyonso bazopesa vraiment biloko na bango batekaka ke emati na ngambo na bino awa biloko mpe eza komata to ndeni mama moye kuta kolobela eza te neti mafuta mbila tozosomba bango koka tozoteka ngo na 500 siko tokomoteka ngo na 800 francs 25 litres ya mafuta mbila bobono soka ngo na combien ekomi mpe na combien tozosomba 30 000 siko ekomi 45 000 soko otiena badroit mosusu ezosala lokola na 47 000 donc tozo comprendre te mboka ngo tozokende yango wapi neti huile oyo tozali kosomba yango na 50 000 ekomi 85 000 donc mikolo na mokolo mbongo eloko ezomata oza na bénéfice te ozosalela kaka oyo ozosalela wana tozose retrouver te donc tokomi na pasi tozoyeba te mokonzi azali to azali te bazomata yango ndenge nini na problème nini tozoyeba te
Kwa komata na komata tozoyeba te atalela biso likambo tokokufa mboka ezokende na kobeba atala banjele ezali yango wana eza nango biloko ezokutaka na mboka na biso moko mais ezomata kaka komata tozokomprendre te mama atala alobela pe biso. Ok, en tout cas toza pa ya kokufa mate mpikwa fumba yalaka 300 francs mpikwa fumba lelo komi 1000 francs sakombe ya nguba yalaka 500 francs sakombe ya nguba yango lelo komi 1800 1700 tokende tu wapi kopa mabesu koloba te le coq yalaki 350 lelo le coq tokomoso mana vala ya 600 francs tozoke wa balongola na 21h na bango ala batela biso ebomi biso omelette kutu yalaka 200 francs mais lelo komi 700 francs bon ba toke na kokufa soki amonika okokata tika na ebiso okoboko la bana te tosala nini tokima Kongo ebiso mo tokima tokende wapi bapesi biso batonga tobota te profit bayela ebiso ya kobotaka te tokanga makolo na biso kosa moneko kite azongisa biso muto tozalaki na ye yazalaki tozalaki bien ye mwana mboka ye tokanisa tokosepela toza pe ya kokufa ye nyonso bawala bana ondimaka oui aondimaka oui no zate toza pe ya kokufa ati soki bongo te ateka mboka tokabeli mutu azwi mbongo ne akepai na ye oke mboka nini yango mutu azwa mbongo na ye nakenanga bakongo nakenanga bakongo nakena ba Kongo te nakevanda ka kuna na sata bilanga bateka ka mboka ngo nyonso boye mande Kongo ekendela Kongo ekomi na souffrance soto continue boya ti premier mandat we sila batu misumi kile bima bana simalora bambwa ukampanda boye to sepelite so boya to mona kabila mutu mabenzo andete kabila mutu malamu to vandene yo mwana mboka obomi mamboka tina suka boye papa lobaka boye te a raisonner ma papa lobaka boye esimba te boye moi to continuer na yo ezate to lembi yo déjà que zamba ni tozoyeba te fila maturu to sombaki na 40,000 l'autre ke 52,000 siko to ki mamboka nini bongo biso zoteka to souffrir nzala bongo baba fa na ndako ba osani to ko tema na boulevard to luka 500 ko saki nduba to sala ni to lembi papa taila biso kongo to linga kolia to luka loko mususu te o to ko mo to za to liana papa to lembi to kete to so mboka o to ajonga na zana ngoko ko pesanga agini mais soki na pesi age nanga kotala na ndenge naza batu bakondima te pona nini pasi eleki 3 jours 4 jours mutu azolia te aye koteka na wenza azolia te batu bazolinga kosombela biso biloko te biloko ekomi cher biso to banda kolia bien na temps wana biso to sepelaki yaza kinwa te kinwa na biso aye tokokoma bien kinwa ye aya bomi bien beloko la ki beto donc a bétonner a cimenter fumbwa mumpiko afumo bomono so mango na kombe komi na kombe biso kuna moni eloko biloko to banda ko soma ngo misa tu 500 mais lelo tozo soma misa tu 2500 pona oteka ngo bimisa 2500 ozwa na bénéfice nani akosoma na 1000 francs kutu bazo simba tetala na 1000 francs bazo linga te to banda soki osombi boy 500 francs yo ye koteka mupiku 300 francs mais lelo boy 2500 otie 1000 francs bato ba osomba te tozolia te ya libela ya tala nde to nuni likolo pasi kolia ezate mutu soki azolia bien azo regenir biso tozolia bien te tozonuna ka soki na pesi yo age nanga na ndenge na zabo ya okondima ngote papa kasi alobaki le peuple d'abord yesiko le peuple d'abord ango azuna nu atie famille d'abord donc famille nanu d'abord biso ba peuple tozo est-ce que to voter ki pona boye bon ya mbala simo to voter te atika biso to continuer na ndenge tozalaki po tozalaki bien na temps wana tozalaki bien metal lelo kinwa biso to beteki maboko kinwa to sepeli metal kinwa nzokande ayeboma biso yana loiboye ozalaka na conseiller te waka na conseiller te peuple peut-être nyoka talanga na nuni boye na zana nu mwana muke nana ko usata 70 te mena nuni kaka dikolo ya kozanga bito lingi to lia to mela to sepela bito sepela ki mwana mboka ye onyoko lo biso ko leka muntu azala ki akuto étranger tozala ki na biso bien tala sasu kuna baninga balia ka bien tala kuna ngola bazolia bien eloko nyonso lingi ko lia nengo lingi mais siko yozo nyoko lo biso boye mais lengwe no kaka te ozwa kaka ki président ngo kaka pana famille na yo pana population te dozo kemba musala ni nozo sala papa ba conseiller bazo kosa yo te
papa biso tolembi bana bazotanga te misala pe za te biso ba mama tolesa bana na wenji pe na wenji kuteka ezate biloko ekomi cher boko soma cher boko teka bo bénéfice ezate toza sona kama koloba te na suki wana yana loiboye ozalaka na conseiller te waka na conseiller te peuple peut-être nyoka talanga nena nuni boy na zana nu mwana muke nena kokisa ta 70 te mena nuni kaka dikolo ya kozanga bito lingi to lia to mele to sepela bito sepela ki mwana mboka ye onyo ko biso ko leka muntu azala ki akuto étranger to zala ki na biso bien tala sasuku na baninga balia ka bien tala kuna ngola bazo lia bien eloko nyonso lingi ko lia nengo lingi mais siko yozo nyoko la biso boye mais le ngwana okaka te ozwa kaka ki président ngo kaka pana famille na yo pana population te dozo kemba musala ni nozo sala papa ba conseiller bazo kosa yo te papa biso to lembi bana bazo tanga te misala pe zate biso ba mama to lesa bana na wenji pe na wenji kuteka ezate biloko ekomi cher boko soma cher boko teka bo bénéfice ezate toza sona kama koloba te na suki wana biso tozali penza ndenge totali biloko emateli biso tokoka te ezala na biso bato totekaka malewa liboso kala malewa ezalaka na ba bénéfice okosomba 100% sikoyo penza tozokoka te malewa ekomi penza malewa ekomi makale mati ozosomba ta makala ya ba 6000 ba 7000 ba 8000 bénéfice ya mike oyo biso tozwaka ba bénéfice ya mike oyo biso tozwaka na ba soso na bani nyonso ezokota na malewa tozokoka lisusu te tozolinga totika yango tomoni na tango akala na tango ya nani ya Kabila tozalaka kamwa bien ya Fati ezande Fati beton aende ko beton biso tozokoka na biso te mbongo ezotambola te mbongo ezosirkule te biloko emateli biso talo bambongo ekoti talo bandako kofuta pasi tozoluka ndenge nini tokotaka ta balikelemba mike po tolesa bana tozokoka te nde yango wana tozosenga na ye papa abongisela biso kote ya kolia bafinance toyeba ndenge nini bathomson emati kote ya kolia Thomson kutoyebi mbula tolia yango te Thomson toyebi mukolo tolia poisson te sako mema sako basemulo tuna combien 700 francs tokende wapi avant de raisonner papa na banga lobaki peuple d'abord mais siko nzala a raisonner kufa biso bande tozokufa papa bongisa mboka tozokufa kwanga tona oteka kwanga oteka su kwanga bien te mboka eza bien te saki moko yana 30,000 lelo komi na 80,000 tozokufa a raisonner maloba papa bénéfice ezate toko kotangisa bana te surtout biso ba mama veuve alukela biso ba solution nakwanga pe mati ya koloba te Ezate papa abongisa atina ba compagnie na mboka bato babonga ngo to eza biso ka ndenge ezalaka mboka na biso moko tokomi ko souffrir lokola tokomi ba étranger toza ba étranger te bango bazolia kitoko bango bakonzi biso tozonyoka maka Thomson oyo ekomi lokola soso bana na biso lelo Thomson ekomi cher savon le coq ezali na 200 savon le coq lelo ekomi na 800 francs bazomona biso te souffrance to menango na kati ya Congo oyo jamais tolembi kibokonzango oyo tolobaki ya mwana mboka ngo yazolia kitoko yazosepela ebongo biso oyo bapeuple abeti biso football asepeli na biso te tokosepela ndenge nini sikoyo na mwana mboka oyo antuka tozonyoka makonyoka meleki tokomi kosufri alongola mpe couvre-feu oyo yatela biso awa kokanga bana pamba awa tozonyoka mana bana na biso bakomi kobimisa bango bakuluna bamiso bakuluna te bakomi komema bana kokanga bango bakraka kotika bango kobeta bango bafimbi oyo elekeli bana ata eza lisanse mwana komi kuluna donc na kuluna ta bango nyonso bakuluna jamais tonyokami mpe mingi Kongo oyo biso tobotameli toboti bana na biso bino tozo bakoko na biso bazosepela te bazonyokama te bateka mai bakangi bateka bashasi bakangi sikoyo bato basufri na pema
Fati Beto na tangu na yo mwana mboka to lembi ata tata na yo tanga azalaka premier ministre azalaka boyete keke na ukufa matransport o matapa pa ma demi terrain pa ma tolo ko te passe leki makasi on a yebité mo conscience social pour la population na ye de to zaboye to zo yebiete to zo suma biete pour ni moyen zate yango na président mboka azabu de solution ya mboka po za kimia mboka za su kimia sute na maki ele ozali 500 francs et comme 700 francs na chimera pas mo ozali 500 francs comme 100 francs parce que to comprendre te misala PZT ba jeune parce que dos arabes parce que 2023 dos arabes au monde est-ce que tu voter les sous na suki wana mama makayabu ekomi cher mama to ndo sima mpika makayabu 60 000 70 000 ba 12 makayabu na minute oneti makayabu na sombo to somba msu 10 makayabu 120 000 donc ba mo ba Alexandre likayabu moko la valeur a dit biso to teka combien donc ba to soke kuna o ba futa bango ba terre cher biloko cher ba ni lebele on peut ba matia biloko cher ba oh to ndo teka 1500 francs minute to ko teka 1500 oh to teka 2000 francs mais to ndo teka 1000 francs to ko teka dépend ni to ko kasuko somba te makayabu cher mbisa kauka to bando teka 1000 francs minute to ko teka 2000 francs bango ba déclarer biloko zo cher ba futa bango ba doué belé koto manifestation koto boyela boyo ba ko matablo cher to zo kokate to lobeli non to tini bango zo matapoani o pour la dollar to ezali kolo ba futa ba nini ba doué belé ba document belé yanga ba matisi bilo na bango to zo kokozwa bénéfice ici te to mona passe les 3 jours les qui na bomi mbongo kala ko boma na bomi mbongo na ko boma bakonzi bakela biso bango babakeno kuna libonga ngwaka bakitila bango ba droit poso bakiti bango ba droit bakitila biso bilo so ba droit kitite biso beto osoma bloka ya cher ba ma bazo wente pe bazo déclarer likaya ba 1000 francs et comme na 2000 pour ani biso to osoma cher to teka pe cher to soma na libonga apollo a to za gam to soma libonga apollo to teka ana gambela to zo koka osomba te mama Mamba biloko mato ti jusqu'à présent nazo comprendre en tezani na wonje tozo teka te mbongo ezo circuler te mais biloko ezo mato jour au jour bakonza mboka bata likambo eza nini tozo comprendre te pas eleki hein côté keza malamu te mais biloko ezo mata chaque jour njamba sala saki ya nini ya bambala bobono soma ngona kombe ekomi na kombe bon saki ya mbala tozaka kosomba ngona ba 40 mais pour le moment tokomoso ba 90 eza nini tozo comprendre te ya biloko eutaka na mboka na biso moko efuta même pas douane et comme le réseau futa douane comme cher tozo ba likambo tezani biloko zo mata chaque jour njamba sala batala likambo posoki te eza pasi pona biso ba misuso biso bata ba petit moyen eza pasi batela biso likambo mama ngai mama ngai tokolobaka po eza mboka na biso poso tolobi te bawo bakoloba bazate tovandira ndo bomona biso tovanda tala koteka eza pasi metande ba panza Ethiopia basoda bazoya bazopanza bazoluka ba 200 yebisanga na Kongo ngotoke wapi biloko e match bude ona to bando somba ngo 2500 lelo ko mi 5000 francs 8000 francs yebisanga na Kongo ngotoke ndi wapi to vivre ndenge nini lipa to bando somba 200 lelo lipe ko mi 300 400 yebisanga so mwana na lia mapa mibale akolia combien tozo mbala talaka mwambalo ya muke o 5000 francs yebisanga na Kongo ngotoke wapi mukonza mboka zotalela biso makambo te. Merci Bandeko Balandi, Bouti Wana Kolanda, Nabilili, en tout cas, sans commentaire, Bomoni Ndenge population, ya Villa Kinshasa et Lobeli. Bomoni Ndenge Biloko et Matitalo, parce que Awabiso to fabrikaka et lokote, équipe ezalaki sur terrain, Bazuina Bapri, Botali, Boyoki population, P et Tikali Sikoyo, Nabakonzi Yamboka, ba intervenir. Merci. Tokutani na numéro oyo ya koya. Totondi botondi na Jani Menga oyo azwaki ba image kitoko oyo na ndeko na biso Ginel Pezo oyo tobengaka la combattante ya presse congolaise. Pe to remercier lisusu bino ba oyo nyonso bozali ya kosala confiance na media na biso Info Plus RDC wapi. Merci na soutien na ndeko na biso le patron ya maison Singalix na commune ya Maluku Ale Iteku et pe na ndeko na biso Patient Mwamba
na ville ya Kisangani. Merci na ba onyonso bazali toujours simanabiso. En tout cas, totondi bino botondi. Merci Nandeko Delphin Tundula na réalisation. Merci na Mama Maluta Laetitia Oyo sala rapenza ki te montage ezala kitoko mingi na media na biso. Tokutani na numéro prochain. Merci, bye. Coucou la famille, c'est Kinglish Monanzambe en direct de Kinshasa. Rendez-vous sur YouTube et abonnez-vous massivement à la chaîne Info Plus RDC. Les belles informations, les bonnes informations factuelles, vérifiables et vérifiées. Info Plus RDC, rendez-vous tout sur YouTube. Easy.